Bonjour, bonjour, bonsoir. Abandé konanga iba so baninga nanga. Le mien, le gars n'a rien à Bana tata c'est trop un peu plus près. Alors ça me fait naissement. Bana ya papa. Nazan abino. Bana ya papa. Bana ya maman. Nazan abino. J'espère que vous allez bien. Pour moi, nazan bien. Nzambe le rôle à Nzamba Moulingo, à ça il a toujours à Tika Angate. Au hasard Nzambe, on a belé laka, on a commis saka. La banine a reçu un gars, merci et belé, n'a mon couloir le long, n'a pas singa le sous Pema, a pas singa bon moi, Pema Nanga, bon moi Nanga. N'a signé n'a merci, ça oui, n'a zo livé ba ni Nanga, banel Nanga, banez Nanga, n'a zo sur la nabino, n'a vu que beaucoup de la mino karate vous avez mis là. La linga qui n'a bon, je me présente d'abord avant tout avant la kende. Nakoma msika, totin daimon da soumani. Ba ninga mingi, ba benga ingape, ba lobi koma na zo sala sur le côté. Je ne parle plus enfin, na le kanaka sous na ba life te. Na le kanaka sous na ba life te. Pourquoi? Parce que moi je pense que life est ça. En fait, ba tu belé na zo côté la bango life, na zo sala ba life, bango c'est bon. Mais moi je pense qu'il faut avant ya ko sala life. Il faut que vous en assistiez, mon coeur est important. Il y a Robert et la Baninga. Il y a Oye Sabango, qu'est-ce qui se passe? Lorsque nous sommes en Mokili, Mabé, Tomalamou, Oya Malamou, Toko, applaudir, Toko, Sepe, Anabino, Oya Mabé, Toko, Toko, Mekako, Mekako, Zong, Sabat, Nanzela. Et comme Nenga, na Lobana, Monaki, na France, et salut, comment les noms n'ont aucun moi? Ba mama to ba mama to kena ba mama parce que za ba papa te ba fi ya lelo ba mama ya lelo ba koma soki ba soani bazo kota kindoki c'est-à-dire bazo finga ka bana okomona mtawandi ko finga eh tala kutozaka na bana kitoko te ozaka na bana ya kizengi bana na o baza fo bana bande konanga tozo kende wapi na bana ya baninga mwana azala kizengi mwana azala mabe mwana azala handicapé Azaka kamwana, tous en abattu. Bele ou bébé, bazala bana banate, mais ce cas-ci a ta kizengi nae, a ko sepe na kizengi nae. Ce cas-ci pe oyo mwana oyo azali atana elungi kito kote, a ko sepe na mwana nae. Biblia zè sabiso, l'homme a été créé à l'image de Dieu. Donc, elungi yé soto mwana na mboka oyo, eza image nzambe. Ozan elungi kito ko, Dieu merci nzamba linga ki apesi elungi kito ko, mais ozan elungi mabe kasi wosala nengeni. C'est pour vous dire, en un mot, bande de côté comme t'es maman, tout si comme à camouquer, bozo finga na boue, tout bozo son na boue, tout côté sa cabana, mingi mingi, et ça qui tout côté, tout si comme côté sa cabana, n'a qu'à t'avoir problème na biso. Na France, na outaille comme on a, maman moukolo ser, moukolo na eba qui était, mais ça qui n'a occasion moko y aller qui n'anga chacha mounanga faki, ba kangila y l'opa mouza qui fêti. Na outi comme on a les kambangwe outi kolekana. En fait, tant que les gens ne sont pas en train de faire un numéro à Serwana, on a un sale langage traiteur. Malheureusement, on a un peu de temps pour faire un traiteur. On a un peu de temps pour faire un traiteur. On a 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 un traiteur. La sola rapena sera ngo azaki c'est une grande femme moi na mketa moi na amukolo ana bana mama ya bana na kati ndako ti muto ana pesa nga numero na epona sola na e asala ki traiteur na kati ya fête na nga manifestation na zako sala liki na nga donc la kisi azaki na bulingo ya ndeko wana ya okamwa mingi na ki ne touro na France na koma kuna ba ndongwani ya kosaka na tena kopina na nga. Mes copines ont l'air de me faire un peu toujours que je suis un peu de mal. Ceux qui ont au moins, je suis un peu de mal. Je rappelle aussi que je ma copine pour que je na ligne. Je suis na ligne. Je suis un peu de mal. Tout à fait normal pour que je suis un peu de mal. Je suis un peu de mal. Je suis un pourquoi j'avais dit ça la fois passée? Je suis un peu de mal. Je suis un peu de mal. Je suis un peu de mal. C'est un cas où je suis un peu de Afrique. Alors y a grand problème. Problème ya mukete, c'est-à-dire attendez tu vas le bien engager le bien. Kabila n'y coque na Kinshasa te. Balobi yende mtalobaki Kabila n'y coque na Kinshasa te. Et y a na sensité.
na mokili watambola kabongo te bandeko nanga okomi kosala ba audio okomi kolobana tina yo moko nzoto na yo moko okomi kosambwisa yango otali atate kozaka na bal ozana bana okomi kosambwisa nzoto na yo moko bandeko nanga likam na esamyo na fa passé te ba kotala banani oyo okoki kozala pembeni na ye biso nzoto za bato oui d'accord mais toyebane na biso ba ba état d'âme te état d'âme ya mutu toyebane te ata le onenge ba papa balobi ke bazo ali ko changer bible mais biso au moins ba africain toyebi ke nzamba azali soki bible za nangwa lokuta etali bible mais biso toyebi ke nzamba za ko existe nzamba sa ila kama atai la biso makambu ya menene na kacha bomo ina biso pratiquement nga nana ba preuve ya nzambe po c'est vrai ba tebele ba komisa ka nzambe mais ane na signe ya nzambe te mais nga totine nazana ba signe ya nzambe bele o nzambe abundela nga pe na bima molongi eza na makambo ebele donc na vie ezaka kotala kaka na juste ya point dine na ote tala musika koma ozo kene koma ozo tambola pourquoi kolukela moninga malheur bisika oyo ana problème na ote makambo sunde na lobaka tokoki kosolola nyonso kosolola ezaka kotonga moninga te tokoki kosolola peut-être na kokipe kotuna surtout ya ote kene afrika eba ine makambo te mais nyonso baluki kaka bebe mujinga mutalobi bebe mujinga mutalobi bebe mujinga mutalobi na bino ba oyo bo tcheki commentaire ya makambo ango bino tubo zaki derrière makambo ango na kotanga ba kombo po biso tola zo bomba bomba mabe donc ezui na ba vérité oyo nga na assisté nango na sepela ki nango te j'ai pas aimé mais la bonzambe na nga na koki ko conseiller mabe te na kolobaka na ndenga malamu to bomanda bomanzo bomamoto toti ka makambo wana eza na tina te boye na boye moninga zo milela sali 3 jours ala la kate na passe ya motema passe ya motema po muta pesa yo ezala ka na boingote passe ya motema atana yo moninga o to so mesala na yo to vanda kana yo to zala kazala kana yo okoki ko pesa nga passe ya motema sans ke oyeba sans ke oyeba nazo seka na oso la me oyebite eloko nini esala nga na motema na nga oyebite oka saka lokwa na za normal parce que na za wana na vandi ezaka mobali to mwasi mto pesa passe ya motema te groupe groupe oyo za la kana bango makambo o bango ba ko bimisa na minoko na bango to muto oyo za ko se confier ke pa na yo yebi ka za kama mo simo mala mo pona yo o yebi ke boko ki ko solo la na ye soko za na un problème ko yebi sa ye me ye mo na mo sana yo ka ntsa ka lokola za mama mala mo pembeni na yo yende mama mabe o ya komisi koko bo ma o pa ko tsa o atana libulu bande ko nanga to ke nangwa pe mite mama mabe ande ngwana est-ce que vraiment ezan la sens il faut ko za la mite mama mabe na mokili na yebi nanga yote yo yebi nga oye pembeni nanga na kumkosola nao na koyebisa tu na koloba nao nyoso tu oye kolika na mtema nanga na malamu na mabe na kubeta nanga uliso na okansela nanga yo mabete pukoye koma na sima nango yo baluki okomi koloba mabe tu ate loko oyo na o complain na zako complain na français oyo loko yo zo deranje nga na baswari babenga sikitiko na zo complain na likambo oyo salaki nga ito oyo lobaki to loko moko mutu alobaki esalinga pasi na ye pembeni na yo ndeko nanga tika tala mais yo bimisi yango na kati ya ba audio neti kaka ke nga nasali yo mabe neti kaka ngai natongaka mokili mobimba neti kaka nga nazalaka mwana mwasi moko ya songi bandeko toke nango wapi bomeka kose poze bakestio na tokendaka nango wapi après avoir konuire moninga na niveau wana ti ya fin fo kokitisa ye korilikilize boke nango wapi pona nga na monaka makambo mosusu eza nango ezo komeki sensité eya buzoba okobimisa neti makambo ya famille ya bato pourquoi yaya balobi ke totini azalaka ndumba ali ngana na bimi lisusu na ye balobi ke ngana azalaka ndumba bomwa teke mutu nanga esalaka te balobi wana ngana azalaka ndumba automatikema bato nyonso bakozwa yango bakoma komitu totini yango azalaka ndeki ndumba tozali koyeba te tokanisa ete totini yango aza mwana nsima lamu azalaka nde ndumba après ava kosola nayo bakosola na ndenge mosusu me na nsima na bango bakobeta masolo nde ndenge bakolinga bakoloba totini yango azalaka nde ndumba po yo moko otomboli mungongo ya kindumba oyo bango bafingaki yo ezala ya solo eza ya lokuta wana droit ya kotombola nango mungongo te wana droit nango te kosala publicité na yo te yaya lokola moto azokabola tina église eza na sens te yaya bino bato oyo boningaka kopanza bato sango lokola bato bazo nayebi te namonaki mwana mbali oyo john ayiko apa jekonde kombo na ye nasepelaki na langage nalobi bolingi kopanza sango ya bato lokola bamama oyo batekaka mapa lokola okoteka mapa mais ya yo moko yaya mitala est ce que oza digne ya komibenga na komibenga se ya bato oza digne nango oa digne nango te
Olo makamboza na tina tena munoko na yo. Olo babuzoba na munoko na yo. Obosa ni kikiko baluke la yo. Ozo tanga tanga bakombo. Na mutu ayeba kilikambo. Na mutu yo. Okosite nzambe, se vende konangande ngolo bi vala, ero, ebene. Men nzambe akitakate po ayiswe loko. Yoko mona liboso, nenge mtawazo sola na yo. Bonjour, bonjour. Oza bien. Lelo lobi. Souka na wako mko kata loko la zalaka mutu malamu. Pato yeba penza mutu na kati na ye. Eza facilite. Amo bali no tazamo asina. O tazamo ninga na yo. Petatre na mobali tona mwasi na yo. Nzamba kola kisa watena ndoto ke tala mwasi ozo bimana ya zandoki. To tala mobali ozo bimana ya zandoki. Mena moninga wa zole kana na ye. Oko yeba na o etadami na ete eza impossible. Oka saloko la kaka situba oe balo baka na mingongo ya malamu wana ya se. Oka saloko la ezandenge na ye. Azo tanga neka kombo ya nzambi. Omoni nzamba kosala, nzamba kosala. Oko yeba te. Azoe shoka makambo ya nzambi. Nzambi. Yoko mipesa, oko mwa sego yo atanga nini asambela kanae. Kwa mingi ba oyo bazawa yaya oya biso, oko undi mateke yaya kuko kita. Na nivo moko troba po alo ba nimporte kwa, oko undi mangote. Jan paspa oko undi make yaya wana kiko kita tina la nini na sepo, abanda kolo ba nimporte kwa na muno konae, oko undi mate. Eza ba leke, eza ba kulutu, mutu azam moto nengele kinanga vijini champagne agipa nato, aoti kolo ba. Mutu sevre azam moto, metoko yeba ndenge nini. Toko yeba ndenge nini ke mutu wana zana bizaleli mame. Toko yeba muzali malamu. Toko yeba ndenge nini mama wana vandi na ye. Azali na embo pasisa mopapi ya ndenge ya mabe. Nana kwa yebisa biso. Mutu azali toya kwa yebisa ngayi. Na kwa saproche na kaka na do solo la. Biso wa oto inga koseka. Biso wa oto inga koloba. Nyeti inga na loba nange ebele. Na solo la vama ebele. Na kwa makamu oya nga. Ebele nange zaraya. Nga zaraya mutu te. Nesoko pose nga kesyon na lika mongo songolo pakala. Na ko répondre o nga na yebi. O na yebi te na koloba te. Donc eza na ngoli sumu te. Koloba nyoso eza kotonga te. Ndenge ka na lobaka. Ndenge ka na solo laka. Koloba nyoso eza kotonga te. Koloba nyoso eza koyina moninga te. Osala inga peut-être loko moko na kokiko beta li solo. Me tobosa na kabolamu. Tobosa na kabolamu nze bandeko na ngai. Toke naka na iglise. Tolobi nzambe sunganga nzambe. Sala ya minene na kati ya vina ngayi nzambe boye na boye. Eske nzambe boye na boye sala ya minene. Ako sala na motema na ondenge zamo lili. Nzambe wana ako sala. Nzambe ako sala te. Oko zwa kutu pinisyon mususu oyo ko yeba kutu teke paske o sala ki totini mabe na mukili. Yango zi pinisyon na oko yeba te. Tangu yo sali ngayi pasi na motema. Na lali tena nda kupanda 3 jours. Une semaine na, na kumko melabakisi ya kolala. Likoloka na yo, uzo panzanga sango na oyo nga na yebite. Sango wate lekali na Burundi kuna nga mna lobi. Sango ekota na Limani nga imutu na lobi. Ekota na Londre nga imutu na lobi. Pukwa bongo. Mutu wa yebi mutu na ye. Na zo sadrese na ba ninga ya mutu wana. Oya yebi mutu na ye. Okoyeba oyo muninga asali, to oyo muninga asala kite. Okoyeba. Okoyeba nenge to solo laka. Ngana solo laka mingi mena solo laka makamaba. Kitena kosola ya nga imoko. Na solo laka mingi me na solo laka ya makambu nanga. Oye utala ngayi. Na solo laka makambu ya songolo pakala. Tepo etali ngate. Me soko pose nga keso ya songolo pakala na ngana yebi. Na ko repondre yo na oyo ngayi na yebi. Na ko bakisa te na ko longola te. Batebele bakansaka na ama pasteur. Na ama pasteur te. Ata sifo na solo na muninga. Na koyeba nengeni na koso na muninga. Na okota nena buzoba tepo muninga kene ko silikela nga na suka. No. Na koloba na eka na poe wana na talisi ya komprendre ke oui makamongo za kinde wana pe evandi. Toza batu tosa kabe erreur. Mutu moko te aza mo santu po na nanga senti te 3 fois. Ezaka nzambe. Ezaka nzambe mutu aza saint. Biso toza kaka batu me tozo sala makasi. Toko mana bo nzambe ango penza po. Na yu sarabine mo yango pe bandi eh. Na lingi nanga kote na li felote. Na oko kate po moi dia na koka kate. Na lala kate na moi. Donc na sala ka vraiment makasi na sala nzamba yambanga na sala ka vraiment makasi na nganyo so ndele na isa rabino lokuta kute za mabe okuta na life lokwa lokuta yo mama oh yo lobike yo osambela ka yo teyaka mais tala niveau ya niveau oh yo koti toke bele la ka nzambe te pani nzamba kote la yo mama mkolo bongo nzamba ki kote la ote nzamba ki nani ye nani satana ki kote la ote. Nzambo ose luanye na nzambe ya. Doko zala bizale nao. Pona ana badose na we bele tonde inga awa.
Mututu azo complain la kombo na yo. Ouais, c'est vrai, ce n'est pas mon histoire normalement, c'est l'histoire où on a vivé qui na la France. Nzamba kote la ka mutu ya solo kubimisela ka longonya. Bona suka nango, la femme a commis atini su odio mususu oyo azolo bake. Bande ko nanga bolimbisa ngai satana kote la kingai. Non. Bande ko nanga bolimbisa nga bébé le kinanga na sala kio mabe. Na yebi ke makambo ebele oyo na lobi eza lokutana kombo na yo. Ezaki yote mtu zaki ko yebisa ngai tala. Avant zamba limbisa yo ser nanga, il faut yekolo likambo alimbisa yo. Nga na kolimbisa fa par rapport a quoi? Nga na koyoka kaka. Eh balobi nini? Totini pa zaki na kati. Balobi nini? Oh, mama ngwa zande ngwana eh. Ah, eza boy munene boy. C'est comme ça. Donc nzambe na rien à voir avec moi. Eza nzamba azana likambo na yo. Yonde mutu foye bako senga nzambe na o pardon. O sengi na la concerne problème wana. O lobi netende konanga mwasi. Limbi sanga ozale kinanga na zalaka na yo. Leki nanga limbi sanga yi. Nako ye bandenge susu ya kosola. Bande kobo limbi sanga. Me la concerne soki azaka ya kosoka. Nzamba ko limbi sa ote panza yango akosaka aza. Na ye mwasi na nzambete. Ale mosali na nzambete. Oza mosali na nzambete ndeko nanga Virginia gipa giba. Not, thank you. Oza mosali, ozali mosali na nzambete. Po nanga na wakosi oza nilo. Oza mosali na nzambete. Bino batu bozali kokwesa fwa ya batu. Na ye bite. Bino batu bozali parmi ya batu. Oyo baza, oyo bakota kipa ya bonza. Baza batu ya nzambete. Bozali ko bebisa. Mutu o na likambo na ye. O bebise liye motema na ye. Okosi. Pourquoi okosi ya ya? Mokili yaka aboe nenge toza aboe moe soki moe ite toke na malili. Puka ufandeli muninga. Ata sala kielo koto komika muninga na muto. Epsa kinga makambu boe. Na bino ba ninga ngope. O lengi ya otanga komo nga na kosilika. Soki na akandumba na pesi su example. Soki na akandumba. Kobela komo na ngaya kindumba te. Kwa toko beleli ya ngoba tubasiba yoka ike. Toti na zala kandumba. Ozo panzanga sango ya mabe. Donge la kisi na kozongi la pourquoi opanzinde ngwana ke olobaki toti na zala kandumba na kozongi la yo po yonde mtu panzinga mtu te na kozongi la ona liloba na wana yo olobaki yo kanisa ki osala ki malamu ke ya lobi fulani azala kaboye fulani asala ki boye yo kanisa ki ke fulani wana kozala malamu me fulani wana kombone ke na ndenga mabe pibisi to sali bango esaye kitoko te osali bango pibisite ya mabende ko mwasi. Repends-toi. Il y a encore du temps, repends-toi. Nzambe azan nzambe la bisonyoso. Toye ba ke loko ni ntolingi, toye ba ke loko ni ntolingi te. Soko lobi oza bo nzambe ke na nzambe, zala bi alors. Nzambe yo ka yo, nzambe ye ba komona yo, nzambe azala na yo. Na buzo ba boye nzambe oza na ote pe nzambe oyoke la ote. Na buzo ba boye ma chérie en tout cas na doye bisa oza ya mukolo mi pesa respect. To boye te na ba poto ango pe loko la za boye. Soko ba lobi olati bisieto, olati pantalon, olati kiloto kaso za jeune fille. Non, soko li ya. Oza mama, so oza mkolo nanga, okumi mama. Pantalo ko sa bisote. To bisye ko sa bisote. To mito sa ila ba aj na biso. Aj, ifo ko sa ila ngo. Nalo baka toujou, oko za no mwana ya 60, ya 80, comment on dit, 70, me obamba na o lobike, ozali na yo mwana ya 82. Me di, mutu. Comme ça, on a na 70, on a eu le bac qui n'a pas été aux aliments 70. Quand quitte ça, on sous ma cassité et qu'on s'en a bien été. Quand quitte ça, on ma cassité n'est qu'on a eu. Zouan de âge, ouana, mais yo, qu'on s'âge. Bon, banglais, couteau le bac, age just the number. Et ça, on a un chiffre. Mais quand matin, on tourne au bongo, on a eu fait ça, là, et belen de qu'on a eu, moi, si maman a eu. Pardon, bah, c'est un gang, vague bongoté. Bon, lui, mais ça, on a eu, on a eu, ça, à côté la king, à côté la qui va, la fenêtre, on a pas. Satan te, motema na onde zambindo, koko se la kaba makambo. Mokolo Satan okote la bat namboka oy, na basa to osanga makambo kolo ba yba Satan wana. Po soke Satan kote lyo penza, na evite. Na uti komo na, elok mo malakise ki na Facebook. Mwa na mwasi moko, avandika, fobo mo na bashiti nenga zo beta, Satan kote la ki. Kaka na pamba boye, olobi ma be, apo komi Satan kote la inga, Satan kote la ki, na porti me na fenete. Totika bizalele wana, totika. Bino baninga na ye, o boza pembe no bo beta maki mabaku ke ya lobaki. Bo mutu na mutu ameka kosala ta 5 minutes ya reflexion pour la fiwana. Bo retrouve ke elle n'a rien à voir là-dedans.
Afi oku to alelaka na ye ba parents na ye. Muto ki koloba te ke ya kufe la kabato. Oui. Batu nyoso ba kufe la kabato. Nga yo nana tatate nana mamate. Batu nyoso ba kufe la kabato. Noko nanga uti ko kufa peine même il y a 2 ans. Na yo kaka pasi so na tanga kombone na lelaka. Na linga ko to kanza ete. Batu nyoso ba kufe la kabato. Dans mon kilo, c'est que tu te parce que tu as fait la rabatte. Tu as fait la rabatte. Tu as fait la rabatte. C'est quoi ça? Tu as fait la rabatte. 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 Tu as fait la ce qui vient dans la table, tout le monde a fait. Bête à ma bonne, on a fait. Comme ça, on a fait. Mais ça, il y a eu que bête à la table. Tant que tu es bête à la table, il y a eu que la cabate. Ah, ya, ya. Il y a eu que. Tu as fait ça. Et ça, il y a eu que tu as fait. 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 Tu as fait ça. Tu as fait ça. Botika bizaleluana, bande konanga. Eza kito komingite. Botika bizaleluana. Botika, botika, botika. Tozali awa, ona komeka kwa edike mas, tomeka kwa zonga kamuke na sima. Mututu akufaka. Sofi nzambe, mutu wa mutu, nzambe kandi mutu wa nzambe, nzambe kufati. Biso tuto kulekana. Biso tuto kulekana. Ato lataka nini, atadia mango, kumako tambwa nango, ochango na singa lokolo, ochango awa, partu, oko kufa. Kumbo kukufa, eza eskuli na vina ote? Devoze l'enlèvement, soko za moto na nzambe ya solo enlèvement, oko kene nao, c'est bon. Dieu merci pour nayo. Toti kabiloko wana. Soko za kana mninga, oko yeba mninga. Balobi toti na finga kinga, oko yeba ke toti na kiko finga, ngate po toti na za kamaradi nanga, oko yeba. Mami na osa l'émission, nana life, na bengo. Ok. Oko yeba, balobi toti na loba kibo inabo, oko vando talo, lobi oui. Et ça ressemble à la maçon à quoi le bac à boy. C'est si yé kaka nemoutou en le bac à boy. Balabi totine à le bac à boy. Ah, totine. Dina yébeli totine. A raison à la bonne totine à zalakaboy, zalakaboy, zalakaboy. Moninga malamou yéwana. Mais moninga balobi, yo le bac à boy. Adinisson à katali lobana pekaka, adamuningate, tikae. Amuningate. Pomoutou na moutou aye bakamoutou, gabande konanga baye banga. Nga wo ya nga bande ko libota na nga ye pa mama na nga ba ebanga sobo ke lo baki to tina lo baki be baba wane za dada te dada asala kabilo kwa bongote abako zongi sela o susu ke so mususu tumbola ke be osala kini o te pona lo baki boebo lokola esala mi be me ako kikolo ba boye me ko konde boye eza dada te ba wo yebsa muninga malamu aza bongo muninga malamu aza bongo o lobi to tina lo baki boye te. On est à raisonnement, pensez à tout, t'es tout dans la salle à tout dans la salle à Moninga malama ouye pso bongo. Neti kopi nonga na zolo bela. Tango baloba ki amon balamo na mona yke, eza lukuta. Pona yebi ye banda 90, kopi nangana. Tango na zayin Afrique, ya utara poto ayaka, to kangama na yebo kamarade ya parti awana. Donc na yebi koma elle réagit, na yebi koma elle réfléchit, na yebi. Alelaka lelaka na ebande ko na eba kinyo so tuba lelaka meye alelaka azaka o nzambe na nga pona nini mwana oyo boye donc na yebi koma elle tangu na yoka ikaka ba odio na komela kinga na eba imba moko ezana ngote aweba kimbala moko ke ezana ngo ezabo na yebi sie ke ngabi ah mais pourquoi ba ninga no zaka na bango awa koma ba ndimi makambo ya zo bango bazolo ba mbala moko je lui ai dit pona yebi ye na yebi na ngate muna mtu bon. Na kiko lo bateke baza ba zoba ou ben nga nazala plus intelligente. Non. Eza, nazwa katan na mouton nazala kana ena ko yeba. Kome li refleshi. Na kolo bake, oyo boye boye, eza ye te, oyo boye, eza ye. Eza bongo. Yan denge nga, na ko yeba. Oyo alobi boye, eza boye. Oyo asali boye, asala ka boye. Avant koutu yo sala makamu, non, nga na ko yeba ki osala ka boye. Na nyoso eza teke pona relate sto mouma. Na nyoso nengay kana so, na vino baninga nga, bandiko nga. Surtout ya France na moni ya bolingo eza mouke. Na linga kina solo na ngo mingi mingi. Ata koswana, na mwona koswana mwuse zaka soki ya ba Hollande, batu bazo finga bana. Esepe sa angate, pourquoi ko finga bana? Bino wa parambo zo swana, bana ba yeko sala nini, baza ba inosante, ba ibe lokote. Akuta anona nzela lobe ya robengo susu kaka, bonjour tantine. Bota anenge wopa kola bana buzoba. Eza malamu te. Epi na kati ya diskusyo ba parambo, eske, na mwome kako reflechi, ba oye boza na bana basi bakoli.
Est-ce que banana bazana droit ya kokota likambo ngo babenga kape mikolo na yebite. Ponga na ulinga nangate. Nana leki nango na benga kae mwana nanga shasha munanga ba bisu ba ebie. Akota kama kama mikolo te pona permeta kango te banda azokola ngane na na suswe na ye mama ne akufa kika. Leki nanga wana. Akota kama kama mikolo te atanga na oto zoswana okoyoka mkolo moko te shasha akobenga kayo akobenga kayo te banda loti lobi. Toluke la kape ban education malamu te. Tout le que la rabanne éducation malam. Bana baki kokota jamais na bitumba banzoko mibale. OK olukan. Bana bakota te. Na éducation pesa ya seulement na kokota na makamona te. Peut-être soko tuni mwana na ba na ibina ngati tanti me boti ka makamongo ko eza bien te, c'est comme ça. Mais mwana soka komi kokota na makambu oyo ezali ya ba parents. Pite, batina bato ba otina famille na bango. Na kokiko chama lo ba mingi te me na kokolo bakake. Tu épargner bana. Tu épargnes ka bana bana bazana droit ya makambo ya buzo bate ya mikoloté tu épargnes ka bana bande konangai ne totala na ah toi na poto lelo poto la kisi ki busalité te poto la kisi biyamba yamba na ka chanzo to naote non tozonga ka bato okeyo baluko talisima okeyo talisima poto la kisi ni poto la kisi ke toti ka toza neti bazoba Atoza la kazo bato kotika na kati ya zo bato za loenge to kotika na loenge ona poto ndia ndenge nini wana eza na poto za na Afrique ba oyo bakola ki malamu je suis là ndenge na solo na bino ndenge na zala ba oyo bakola ki mabe na Kinshasa na senga ka bomme ka kokota to meka ko landa education ona ya kitoko wana pona ah kasi pezaliti education za na ka classité education za ka classité Tomme ka senga na tanga kana ngate na nanga maele te en tout cas na ulakisa bala na ngapo baza la malamu na vinda sepela bonjour ya moto ya Louise elle a que c'était parce que nazana poto nde eza debosha no na boy na kombo ya bane kenda na liboso ninge bozali ko sala lelo bino ba mama mikolo soki boswani alibokoti si bana bakomi ko finga bana Bazali mabe bino lokola boboti bana kitoko merci seigneur jésus christ no toko sepela na bino ebele nandolo banangata na leke ona mwana nanga ye po bana baka bana ya batunye so na libu mwazaka ya yome na biso baswento ba bungo mwana nakata libu mwazaya yome na libanda komi ya batunye so bravo merci seigneur jésus christ de nazareth na ko sepela ozala mwana ya kitoko na ko sepela yanga bimaki mabe so what ezan zambe zangate ezangate mwana za kizengi mwana za handicapé c'est quoi ça? Le nom mon abandicapé bana bazos bandicapé bazé pana biso mon abosa na ba housing a o touché mon oné kitoko yo mtona makolo no mi balo za handicapé te ozo combien totika bilo kona soki pa za la mona ne kizengi net na mboka na nga ba parents ne baza mieux payé so boy baraté ta na kizengi na bango awa na mboka oyo ba india etalinga te na kilo na olo balanga na bino ba kongole bandeko na nga Baswa kabana na baba zimi tuna baba chiba kuna na chauffage pona kati azwa ta mwana imoko ya kizengi. Azwi mwana tena mtu na chauffage po mwana ko mata kizengi pa za azwa kambongo. So boye bahate. Toti kabizaleli o bino bosoke na. Botika bizaleli o bino bosoke na ngo. Botika kofinga kabana ya baninga botika. Yonde mtu lobi mwana za kitoko. Ebo ngana ayise ke mwana za kitoko. Yonde lobi po boti mwana na omoni za kitoko. Ofinga bana baninga lemsu yolo fingi mwana muninga batu msusu ba mwana kabana nao baza salite ba kitoko te po yonde mutolobi batu balobi te yondo lobi zela batu balobi sa oke mwana za kitoko sorry zela batu balobi sa oke bana baza kitoko mutu nyo sota mimona haka kitoko ata soko mitani na kitalo kwa mimona ke yoza danze eske batu balobi sa koza danze Yonde muto zolo ba, ifo toke wala bisika na yondo zolo ba. Bana na hebi longi mabe. Oh, ya yaza kitoko ya tomoni ya yo. Teo batu baka okumi sao, baka kotiko ba flag pona kitoko, bano yo boti nandako. Nana sa elo flag pona kitoko mwana no moko. Tangaka mtu moko, tobo na sumi bale. Mi moko kaka, ayake na flag alobi, yo, zana bana ya kitoko wae. Zwa flag pona bana no ya kitoko. Ba mato tika bizaleli oyo. Pardon, to kende wapi na kombo ya bana. Tozo kende nango wapi. Bana na ye. Eh? Elo ngana osenga na bino. Leo soko zana mwana na yo. Opesi edikasyo ya kitoko na kacha ndako. Yangonde mwana ya kitoko ya mwana. Opesa wana edikasyo mabeo. Zobenga mwana kitoko.
On a mal à tout, il y en a un sac. Attends, mon le mabé, il y a mon arrasé, le mabé. Zéla mon gobo, soit à Romana, n'est pas au yaza qui tombe au lecal. Y en a un problème, t'es? Oh, y a mon arabe, on a mon gobo, soit à Rosso, que yose le mabé. Oh, Romana, on a roulé, et Rosa, le mabé. Mugoka bo so na binomi bale a ko iso yose lo mabe yenda za kito ale kio ani ko tanga ndei na ko likao ko ka mo bi e na ye papsi ale bi ale kinga yi aka binomo ko ye pensa le kinga a sa lo bi ale bi ale kio yenda lo bi do boti kabana pardon bande ko nanga basi toti kabana ko papa baza na buzo ba oyote ba papa bala ba buzo bala ba mu susu ya kinduma ba ba osama na bango me sorry ya ko finga na ya ko finga bana ezaka ka basi na Hollande bana batu bazo finga bana basi mi balé avant pa chepeni na ya le bia zo sala life le quoi va chroniquer za moto comme partout a fongoli ngo a pa finga bana azo finga bana tali simate a fingi bana mninga baza kama be bana naye azipe ba photo a che bota la bilonga bana naye melera chaque yo ya yebo yimsanga sincèrement est-ce que bomona ki bana na baza peza i bana kitoko e na na chaque mtu moko a chaque ngote do bana ya mtu nyoso ataba bilonga mabeba ko a komona kaka bana naye baza ka kitoko nzambe nde kitoko to iko la mabelete nzambe nde mutu ayebe loko ni asala ki totika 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 na lingi bino mingi lelo peza ki na sije wana pona education to meka kozonga na kati ya bana na biso nenge bazaliko beba bana bazaliko beba pona biso moko ba parents to komisi bana na biso bana ya ya tina te bana bakota kana makambo etali bangote bana okomona vandi boyo zosola mwana ope aziki tayi ko vande sikana azoka makamuni bozo beta polo ba ya ko interpretango na tangu na bisu na tangu o ngala kola kile mama na ngaza iko kolisa ngana ngana droit ya ko vanda te leri ya zosola na baninga na ngana aziki tina vande na ngana to langote de bosala makasi bolongo la kabana le bozo diskite makamna bino to sala makasi tuna minongo na biso ya ko finga kabana ya baninga to tika ko finga bana ya baninga ndelo ko na ila kibino epi to tika lokuta eloko te leki na goma kuna bakomi totini mtu alobaki ate komi na bujumbura totini mtu alobaki eke ne kote kuna me entre ta bino bozo ba keli kambo ba lobi totini alobaki eza yete me o mona pe muninga lokola yinaka to yina na nini ko bandiko na ngai to yina na nini o yininga kaka o bandiko ndi mabiloko nyoso batu bazoloba bosa niko kanisa kete totini aloba aboyete makopa langa asola aboyete pourquoi yaya kamtema mabiango bino bongo kamtema mabe boti kamtema mabe bandiko na ngai via na ngumu kuse toye bala biso te batu musoba lo bao fin du monde kalate batu musoba ba koboya ko ndima fin du monde zaka apeka bango alors pourquoi tozo foncer kaka na mabe eza la fin du monde eza la fin du monde toti ka ko foncer na mabe toti ka kanzila ka baninga mabe o yebi kazala kana ngote o tuni nde ye puna nini yozo panzanga ki ndumba na ngande ngwana silikela ye mama na agentite silikela ye ngana kama kana ba tu batele mara na makamuzanga tine ngana sekaka me esala ka pasi c'est vrai esala ka pasi po ba ninga mingi to kana bango ko yeba mtema na ite me ina kayo atala mobali osaka na mobali mo bi posoni ya chaka ote ozana mwasi ba posoni ya chaka ote ezaka ka baninga te po fo boye ba relation le tokota kango ezalo kwa mwasi na mobali relation relation ka ya mitie ka ya pamba boye ya loso na pondu o mwa ulingi mo ninga ebele soka salo mabe oyo ka pasi ko atakola la te okomi kosenga nzamba pesa okimia pona loko moninga sala kio moninga po tokota na relation koma lokola ya mwasi na mobali relation nyoso tosala kana mukili koma kabongo okompe ko yoka zuwa pona nini moninga na ngana sala kabongo eko moko na kumi sala masala nga mona kana e azawo yoke la nga zuwa makasi so puse pe mena nga yoke na moniki azawo linganga ya solo mais je ne savais pas na ozo onka ndingo na pete mais normalement na kati ya relation za kabongo okolingana ote moninga na ngande na kumi sukuna ça c'est vrai. Mais le but est nuire nga parce que toka bwani lelo to bieto za resoute ko nuire nga te ya ya mokile sengi bongote aussi c'est solo là ni kamuni ni boyi na boyi ezani c'est comme ça la vie to meka kozonga na bino baningo bozaka bala kisio totini e wana yoka nga mina totini otiki totini okomi naona muninga na la kisa kyo totini yo bongo obeta mutukuna na mira tamsunga na solisaka na ka totini ka na solisaka epo azabia to sekaka na e. Mais na na ina ba limiti moko bo na ebi ke na kyo le kangote po akoki ko sala ngape mabe mais yo lokolo nga ko mona te ke mutaka nga magina totin ya yo landi totin okangami na e totin siko asali yo mabe obandi ko belela obie yo sali nga mabe na sali osusu mabe ko le kanenga yo sala nga bandi ko bela bo ke bana okangama na bato pourquoi ko nga okangama na bato ndengwana so bala kisoka mutu foken
Tous ceux qui m'ont balana le roi Bayoka na komona ki balingana ki yo fo kota na kati na bango. Nzamba asunga biso, biso ba kongole. Nzamba asunga biso. Nyoso to na eza ba sekele ya mtema mabe. Ya ba sekele. Ya mtema mabe. Nalingi bino mingi tokoluka isusu si je msusu ngana kyo leka na kati na ba seje ezanga mutu na makolo. Tous ola rasola ka kateza eloko bongo eloko moko ezanga tina. Non. Nalingara nazane loko moko précis précise. Oh na koki koloba bato bakui koyoka pe to koki oya kolanda landi oya komona ke ngapi na kana muninga mona mona kaboye okabwane naye oya lingaka ko tale bala nani ya kitoko e yebake afinga bana na sima mkongo donc je suis pas là na ingaka na conseiller na ngai vraiment na conseiller mama wana ameka ko changer mon thème alobi asambelaka a calculer sous na ko sambela naye asenga nzambe pardon bon partager vidéo na nga please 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 bon partager to meka ko zonga. Surtout pour na bana tozonga na kati totika biloba loba na lingi bino mingi toti Diamond Asumani avuna na kati ya Londres Angleterre moi makasi na ngina beta mo tour na roza na bino susu mbala sima totata next week so solo mo bimi ya kitoko na zana bino totala ka baninga eta dame to trouva ka de bonnes personnes to trouva ka ba mité oloba ki na komi na camarade non nzamba lobi pe bongoti to luka ka nani o ki kozala nae. La bonne zame toujours toti kakaete. Bisous, love you all. Bon partage. Virginie na nina yo kayo. Tonton Das Mapuya. Na ochi ango na nini kuna pola nango. Tonton Das Mapuya. A moi. Baye nanganyo sotu. Na pesi bino bambote bele. Bosu ngangai ka. Kaluji na monyo zongi. Na lingi bino mingi. Na pesi. Batu nyoso bambote mingi. Na lembi na lobi ebele. Na woyo kotanga bako.